Sika toye bisabino ke likambotali carburant lelo na Kinshasa pardon ba di foko lukele ngo kombo po difficulté za nyuva ko sakanate. Fami moko ba tozwa kutu groupe électrogène mobimba ba yena ngo awa na pop essence po ba tia. Bana moto ba vuvoli na ba réservoir po depuis ba fondangi wana misu ba beti deux jours. Problème ya carburant na ville province à Kinshasa. Et comme il copé sa passe, na batu basala ka transport, na batu mituka ya personnel. Bota la bino moko, na ba station ya ville province à Kinshasa, batu nyoso à la kelele. Moulongo nandenga defote, et comme il kokoze embouteillage, po ezali ko empêcher na circulation. Et bongo na kata station, bande konabiso ba wewa, o basala ka taxi moto, ba envahir ba station. Batu ba bidon, o ba yaka bongo, baso mbamba mbang bakende. Et boti kop na kata ba station, so kyo yo kosomba carburant na bidon, et sengelo futa droit de vala, tope li bondom, et pas yak pompiste. Ve dire, bidon moko ya 20 litres soko yo kosomba, et sengelo pe sa pompiste 5000 francs congolais ku kamwa. Et komi kosa la pasi, na nenga defwate, loko la awa, tozali bongo na station mola, bota la bino moko. Ndeko oyo, ayaki banda 5h, a telemaki a lembi, azuka bidon yo kosombe la carburant, a mivandisi. Ndenge mona ndeko wana mususu, yekutu, abandi koyoka da pungi azo nimba, tala nimbi. Na mupanzi, tomo nindeko oyo, amemi groupe électrogène, pour ça la pleine kata station. Ndeko wana mususu, alongo li réservoir, abo sa la moulongo. Ayina réservoir kasi, réservoir ompe ya moto. Aye nango bacha carburant yoga communication na bango. Toyaki banda 2h du matin. Courez carburant zate. Soko to comprendre te eza nini na mboka. Ba 2h du matin. Netinga na sai 2 jours. Na osala te carburant zate. Tutu ngai na ya banda dona la la ki ala lo ba. Lo banda 2h awa. En tout cas, likambo ya carburant oyo esengeli na bakonza mboka baye bananu kosala politique moko po na koyeba kosilisa situation oyo. Kasi kokamwa depuis makambongo bandi na ministère hydrocarbure silence radio ata communication morote. Kokamwa. Ekei Bwebi ke na binza delvo bandeko baleli, ba maison commerciale na bango place batia kabiloko e ziki ezu moto a partir des 10h du matin. Depuis bandeko benga mituka ati esandi, toze la lem sou ba yalo.